Mama akomi kolobe na baparole, eh, ma, ma, mama mpona komona Amaka, eh, et puis il fallait nakende komona et puis na expliquer. Tolanda nini ekosalema. Tala, kokende te mpe kozala presse te na kokende. Makambo nyonso ekozala malamu, tika ye kimia. E makambo ekozala kimia mpe ekozala, nalobi zala na kimia, nyonso ekozala malamu, tika ye kimia vraiment. E ye alobi fallait akende komona Amaka mpo aexpliquer makambo oyo. Mama alobi tika ye kimia, makambo nyonso ekozala malamu. Tolanda film na biso avec beaucoup d'attention, nini ekosalema. Bana ya mokili mobimba, Trésor Lisungila ye aza wana mpona kosepelisa bino partout na monde entier na bafilm ya kitoko oyo ye asalelaka bino. Balobi coordonnateur national ya formation professionnelle ya baétablissement public ya CENIVE, initiateur ya Fondation Fabien Tikaileli, promoteur ya lycée Tikaileli, moto atika réalisation na défaut, bacentre de santé, baécole privée, bacentre de formation. Ye aza wana mpona makambo wana nyonso. Fabien Tikaileli, tala kaka ye, mwana ya boyomo ya solo, moto malamu, moto kitoko. E balobi tala ye, moto malamu, moto kitoko. Tolanda film na biso ndenge ezokende. Makambo wana ekozala bon. Eloko nini yango ekoki kokóma na makambo wana? Parce que yo oza ino ekumba makambo oyo ozoloba eza makambo te na ndenge oyo ozolinga omemela. Il faut kosala makambo na ndenge esengeli. Koma biso tokoki kozala mibali, tokoki biso bapeuple na biso bazokanga bango bisika nyonso, et puis bazokanga bango, bazokoma baesclave, hein? Mpo na nini yango tokotikela makambo ya boye? E nini ekosalema, bana ya mokili mobimba? Awa débat ya nini yango lisusu? Débat ya nini yango awa bango bazosalaka? Tola na film na biso avec beaucoup d'attention. Oyo atelemaki, ye aza nani? Ye atelemaki ama naza kuna, naza te monoko ya mboka. Balobi moto atika réalisation na défaut, ah, Fabien Tikaileli. Ye aza vraiment le grand réalisateur. Ye aréalisateur, aréalisaka, pardon, makambo nyonso na ndenge esengeli. Bandeko na ngai, tolanda. Napesi nano bino mbote, bino nyonso. Napesi mbote epai ya bino lisusu mbala mosusu. Napesi mabele mbote. Napesi bato nyonso mbote. Mpi oyo natelemi liboso na bino mpona kolobela bino makambo oyo nazolinga naloba, napesi merci epai ya Nzambe, et puis napesi merci na bino nyonso baoyo boza awa. Divinité ya monene kala te ezolinga esalema biso.